Mbote na biso Kinshasa, mbote République démocratique du Congo. Toza na esengo na numero na biso ya sika ya Écho d'ensemble ya mokolo mwa lelo. Tokoyamba mpo na bino mwana mboka ye azali moko na kati ya bakambi na kati ya structure DKP, mwana mboka Mikoko. Na ye elongo tokoyeba kobeta kati na oyo ezali baquestion liée d'abord na kati ya structure oyo ezali koaccompagner président Moïse Katumbi Chapwe na kati ya kos'organiser à travers la République démocratique du Congo. Na ye tokobeta kati na baquestion liée mpe na banomination ekosalema po te bazwa ngwende ya kotelemisa Kinshasa, po te mikolo mikoya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe akozala na Kinshasa. Kasi Katumbi Chapwe président. Ensemble, nous pouvons tout. Nous sommes 80 millions de Congolais. Nous avons pour nous le nombre et la détermination. Notre combat est juste. Nos aspirations sont légitimes. Quelle que soit votre ethnie et votre famille politique, si vous aimez le Congo, rejoignez-nous. Participons ensemble à sa reconstruction. Ensemble, nous sommes riches, seuls nous demeurons éternellement pauvres. Chères sœurs, chers frères, ayons confiance, il n'y a pas de fatalité. Avec de la volonté, avec de la responsabilité, avec une vision, notre pays se relèvera. Nous avons assez de force et de talent. Par sa taille, par son peuple, par ses richesses, par sa jeunesse, le Congo est un grand pays, un pays magnifique. Notre place est parmi les premiers et non au dernier rang des nations africaines. Congolaises, Congolais, ma vie est un combat. Aujourd'hui, ce combat, je vous propose de le mener ensemble. Engagez-vous avec moi. La force est de notre côté. Engagez-vous avec moi. Le temps de l'alternance est venu. Un autre Congo est possible. Betu nyonso sambu na changement. Biso nyonso mpo na changement. Sisi wote juu ya changement. Kwetu bonso kwa changement. Ensemble pour le changement. Moïse Katumbi Chapwe wa mu Bible, wana thématique na biso mpona émission ya mokolo mwa lelo. Na kosenga na mwana mboka Mikoko ayeba kokota. Voilà, ozwi esika leader. Esengo makasi koya na kati na émission Écho d'ensemble. Nga no tobeta na biloko, mais nga nolinga mingimingi otala nga te. Miso eza toujours branché na caméra wana po te epesa elengi. Mikoko, mbote. Mbote, ndeko Gilbert. Namoni obeti teni yo mpolongo okende na Est, okende kobunda. Teni eza vraiment symbolique. Eza vraiment symbolique, eza mpona kotalisa ete ke mboka eza na bitumba mpe tokopesa makasi lomoni ebele na baFARDC. Yango wana tolati teni oyo ya mapinga. Mpe mingimingi tokoloba na ba dynamique Katumbi président mpe na bataillon sa kobanga, basoldat Katumbi, ke toza déjà sur terrain, mingimingi pembeni na baFARDC. Yango moni tobeti bateni oyo. Bato bayebi DKP te. DKP eza nini? Dynamique Katumbi président eza structure moko vraiment très spécialisée. Eza structure moko d'appui oyo ekelami na ndeko Jacques Ndala, oyo actuellement azocroupir na prison. Dynamique Katumbi président eza eloko oyo tovandaki après bainjustice ebele tomonaki, après makambo ebele elekanaki na plateforme Ensemble pour le changement à cette époque-là. C'est par là que tovandaki, tolobi tovandisa eloko oyo, parce que tobandaki deya kotala, toyaki komona na mosika ete ndeko na biso Moïse Katumbi. Président na mikolo eza koya. Yango wana ndeko Jacki avandisaki ngai, avandisaki ndeko Simon Bowulu, avandisaki ndeko Papi Kitenge. À cette époque là tovandisaki masolo wana, tolobi tovandisa Dynamique Katumbi président, mpo te na mikolo eza koya Katumbi azala président na mboka oyo. Bazobenga président Moïse Katumbi mikolo oyo wa mu Bible. Elingi koloba que non, azali na kati ya prophétie oyo eza na kati ya Bible, que non, akosala quelque chose ya motuya ndenge ndoyini na ye Moïse mpe asalaki mpo na bana Israele. Mais yambo na tuna motuna oyo, DKP ezali coordonné na nani? Actuellement tokoloba ete DKP eza coordonné na, eza présidé, mpona mpo na biso ezalaka président. Epa na biso DKP eza présidé na ntango oyo na ndeko Elimu Sampa Le Roc. Eza comité moko de crise oyo totie en place. Pourquoi comité de crise? C'est parce que suite ya koningisa moto, toningisanaki, toningisaki vraiment makasi pendant 10 mois ya absence ya leader fondateur ya DKP, Jacques Ndala, epesaki un peu moins koningana vraiment makasi. C'est par là touti kovandisa comité moko ya crise oyo eza vraiment président ya ndeko Eli Mosampa, je salue en passant, na bandeko nyonso, Richard Masamuna, Émilie Niemba, Grace Kapinga, baza vraiment mingi. Tovandisi oyo déjà c'est 4 oyo tobeta lisolo yango awa le 4 juin. Tokozala vraiment na Mont Ngafula, tokolinga toprésente comité ya sika kala mingi te. Le 4 juin bokoprésente comité ya sika. Mikoko, DKP eza na tout le 26 province ou ezaka na Kinshasa kaka, po kiso eza miroir ya RDC? En tout cas DKP eza oyo ozomona wana. So tolakisi yo logo wana, oyo eza wana logo na biso wana. DKP mpena eza na 26 province nyonso tout, parce que na ntango oyo toza kose préparer déjà, parce que toza na carnet d'adresse moko eza tellement costaud, toza na calendrier moko ezopesa biso susu limbela ya kotambola mpenza lisusu. Mais sikoyo libanda po diaspora ezozela biso kala mingi te, na mois d'août, en tout cas na août si tout va bien, au septembre tokozala déjà na Afrique du Sud. Et après Afrique du Sud, tokosala descente ya makasi na diaspora, mingimingi na Italie, esika ndeko na biso Gilbert Kiakoma azotala biso. Donc DKP eza vraiment, tovandisi yango na 26 province mobimba, mpe tozocontinue mosala na biso na baprovince. Mais non, na kati ya Ensemble pour la République oyo ezali parti politique oyo lelo eza kopesa bainsomnie na bato bakosala bacalcul mpona 2023, DKP aza kose situer précisément na kati comment? Ndeko Gilbert, DKP eza, toza vraiment clair, hein, na dénomination na biso. DKP eza Dynamique Katumbi président. Tokotala makambo mosusu te, tokotala te, omoni te, biso on est précis et objectif. Biso toza komona Katumbi 2023 président, mpe tokoélire ye. Eza mosala ya DKP, eza vraiment mosala ya DKP, parce que Moïse Katumbi alobaka yango, se prononçaka déjà kala, eza ya lelo te. Avant kutu oyo aza lelo mokonzi azala nango nde na ye, Moïse Katumbi esa se prononçaka, alobaka ete ke ngai na mboka oyo nakodirige RDC. E yango oyo lelo biso DKP ezosala mosala, ezomema Moïse Katumbi ti na ngone na ye ya présidence ya ekolo na biso Congo. Jacques Ndala na prison, bozwi koningisama, évolution eza comment? Jacques Ndala na prison, Jacques Ndala na prison ezalaki mpona biso vraiment très pasi. Oyo napesi vraiment ye lokumu ebele esika azali, patriote résistant. Boyebi ndeko Gilbert, nga nakamwaka soki boyebisa nga lelo ke Jacques Ndala aza coordonnateur national ya Jeunesse Ensemble te. Nga nalobaka Jacques Ndala est et restera le leader de la jeunesse katumbiste. Amérité yango mwana mobali wana. Amérité yango makasi. Jacques Ndala na prison, on a continué et on continue à travailler sur terrain. La Dynamique Katumbi est sur terrain malgré que lelo toza bacause ya bainjustice moko quelque part, mais Mais Mikoko, nga otika nga na soif ntango ozoba keno bacause ya bainjustice quelque part. Ezosika na mopepe, okokomisa biso. Te, tosolola. Eza radio te. Lelo mpena toye kosolola. Lelo mpenza bolimbisa ngai, nde mpena kosolola. Naye kosolola na bakatumbiste nyonso et je mets à défi awa na plateau na yo, Gilbert. Je mets à défi ensemble oyo le président Moïse a toujours prôné l'unité, ensemble oyo le président Moïse a toujours prôné la cohésion nationale. Eza ensemble tomona lelo te. Ya biso eza pasi, bisika wana echoquer mitema na biso. Yango wana nayebisi yo, toza mpena bacause lelo ya injustice, po lelo oyo na mboka oyo natie défi awa na plateau oyo, ndeko Gilbert, na plateau na yo oyo, nakozwa barépondant ya makambo ya lelo na émission ya lelo. Je suis sûr et certain mpe natie ya défi, toza 5 te. Naza véritable katumbiste, nazwa masasi, nabetama, nakenda Bagoma, natambola. Cette époque-là, on était encore na plateforme Ensemble pour le changement. Na plateforme na biso ezali nango AR avec papa na biso Sesanga, Bertin Ewanga, papa Martin Mokonkole. On était là. Nous avons combattu pour Ensemble oyo ezala. To créer eloko oyo. Pourquoi aujourd'hui tozala sujet à l'injustice na kati Ensemble yango? Non, Jacques Ndala ne mérite pas ça. Le président Moïse a quitté le Katanga. Aye awa na Kinshasa. Na ntango ba consultation na ye, tout ça. Il fallait à consulter ba couche nyonso tout. Eloko ya kokamwa, le président Moïse s'est rendu na prison ya Makala. Puis, ah non, ce monsieur-là, il est formidable. Puis à se rendre ndenge nini? À se rendre na bibwele ya biloko, conteneur ya biloko oyo elesi prison mobimba pendant des mois, oyo mpe bato basali commerce na nsima nango. Mais du moins aujourd'hui on est très reconnaissant na président Moïse. Aye akutani na ndeko na ye, aye donc asalaki visite moko ya réconfort, akutani na Jackie. Mais mingimingi awa toza na bango na kati ya Ensemble, ata komona na liso, ata kotuna pourquoi, mpo na nini. Si je comprends bien, c'est comme si président Jacques Ndala azwaka mpe visite ya bandeko mosusu te, kaka ya DKP, on dirait. Non, bandeko mosusu bayaka. Toza bandeko mosusu ba mama Solange bakendaka, mama Dominique Munongo, coordination ya jeunesse namonaka. Mais soki nazolobela boye, nazolobela mingimingi, en tout cas ekotouche bato ebele. Mais tika nga nafungola yango kaka. Mikoko, olobi eloko moko etike nga. Olobi que le 4 juin boza na activité, mobange na activité le 30 juin, indépendance RDC. Admettons que mwana mboka Jacques Ndala abimi avant le 30 mpe aparticipe na activité le 4 juin, ekozala nde nini? Eza mama na wana, eza mama na feti. Eza mama na feti, mais lokola toyei kosala feti te mpo mboka eza na wana kobela, ekozala mpo na biso oyo babengaka remontada. Récupérer yango pour que bo se réarmer. Ekozala vraiment remontada makasi. Yambo to continue na Mikoko, tozongela élément ya président Moïse Katumbi oyo abengi toujours unité. To se joindre na ye, tozwi élément ya Katumbi président. Ensemble, nous pouvons tout. Nous sommes 80 millions de Congolais. Nous avons pour nous le nombre et la détermination. Notre combat est juste. Nos aspirations sont légitimes. Quelle que soit votre ethnie et votre famille politique, si vous aimez le Congo, rejoignez-nous. Participons ensemble à sa reconstruction. Ensemble, nous sommes riches, seuls nous demeurons éternellement pauvres. Chères sœurs, chers frères, ayons confiance, il n'y a pas de fatalité. Avec de la volonté, avec de la responsabilité, avec une vision, notre pays se relèvera. Nous avons assez de force et de talent. Par sa taille, par son peuple, par ses richesses, par sa jeunesse, le Congo est un grand pays, un pays magnifique. Notre place est parmi le premier et non au dernier rang des nations africaines. Congolaises, Congolais, ma vie est un combat. Aujourd'hui, ce combat, je vous propose de le mener ensemble. Engagez-vous avec moi. La force est de notre côté. Engagez-vous avec moi. Le temps de l'alternance est venu. Un autre Congo est possible. Betu nyonso sambu na changement. Biso nyonso mpo na changement. Sisi wote juu ya changement. Kwetu bonso kwa changement. Ensemble pour le changement. Tumbi Chapwe wa mu Bible. Mikoko. Réconciliation epesi zuwa, réconciliation eboti maseke, réconciliation pourquoi ezonyokola bandeko mosusu mpona komona bana ya Katanga basangani mpona kotelemisa bondeko na bango? Réconciliation epesa zuwa, epesa zuwa te, ndeko Gilbert. Tokoloba ete Katumba aza mobali. Katumbi aza mobali ya solosolo. Katumbi Kabila lelo ezolobisa ezolobisa, me elobisa bango lisumu nini? Katumbi soki lelo bakutani na ndeko ne lisusu, basololi, batie kimia, mabe eza wapi? Mpona nini communauté katangaise elobi ke il faudrait tosangana mpona bomoko, mpo totombola ekolo, mpo totombola Katanga? Hein? Lisumu ezali wapi na makambo oyo? Nazomona te. Je félicite vraiment mon président national, monsieur Moïse Katumbi. Papa, oza mobali, coup de chapeau na yo. Na yango mpenza nakoloba ete réconciliation wana ezoservir mpe biso bacommunauté mosusu. Nga naza ne Congo te, eservir biso mpe bacommunauté mosusu, tosangana mpe toloba te, tobannir nano baproblème moko ya mike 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 mike, eza important te. Lelo oyo, ndeko Gilbert, soki ndeko Kabila ayebisi na biso bakatumbiste: "Je soutiens Moïse Katumbi", kasi nga mpe na otelema na boyi te, nga ozala moto ya liboso ya koapplaudir kutu, nabi: "Oui, allons-y." Yango bazofunda mino, bazoloba ke no, na Ensemble pour la République, le fait ya kofédérer votre, komona Katumbi, président Katumbi na ancien président Kabila basangani, bato balobela yango ebele, on dirait kaka ke eza komijoter baquestion politique mpona baélection ya 2023. Tomoni mpe ndeko moko tote kopesa mwa pas kolobaki korecadrer, mais kointerpeller ye, mwana mboka député provincial moko ya Kinshasa, akende koloba ke il a ajouté des histoires par rapport à la réconciliation wana. L'ensemble, ça ne vous gêne pas? Non, te, tolobela ngo ndenge nini? Elo bolingo, lisanga, unité, mabe eza yapi? Namona esika mabe ya te. Problème eza Katumbi te, problème eza mpe Kabila te. Problème ya bandeko wana oyo lelo batelemeli likambo ya réconciliation eza kaka eloko moko: c'est les ambitions de monsieur Katumbi qui dérangent. Les ambitions de monsieur Katumbi qui dérangent. Voilà. Mikoko, nazobetaka question moko, nakoma mikolo nakoma koseplace, nasala émission, nabetaka ta question moko. Kende papa, tozokende. Yango na batwitter, baambition politique na 2023, soki président Katumbi agagné baélection, du fait que bazocréer les médias 14 heures que. Loi Tshiani, loi électorale oyo déjà bazolukela yango solution. Admettons que le président Katumbi akomi président ya 2000 ya RDC. Eza possible. Est-ce que lisu na ye ekozala ndenge nini par rapport ya opposition ya UDPS na bandeko mosusu, ancienne UDPS, opposition actuellement au pouvoir? En tout cas, ndeko Gilbert, nazwi vraiment bato ebele ya kozala pembeni ya leader monene Moïse Katumbi. Kotala ye, oyebi, non, namona moto na simplicité wana mpe na motema boboto wana te. Voilà, nano mona moto na simplicité na boboto mpe na wana te. Motema boboto wana te. Voilà, yoka question mosusu. Est ce que na mboka moto malamu azali? Na mboka oyo mpe bato nyonso te baa mabe. Tenga na tuni yo. Bato nyonso baa mabe te. Malamu azali? Bato nyonso baa mabe te. Yo nayesaka bato nani oyo aleki Katumbi kozala Congolais? Aza te. Nani oyo aleki Katumbi na diplomatie? Aza te. Sikoyo mabe ya Katumbi kaka mpo apesi mbote na ndeko Kabila, c'est de la bassesse. On n'a pas le temps pour ça. Les problèmes ici oyo ezodéranger, ce sont les ambitions de M. Katumbi. 2023, tokende baélection. Mikoko, toza na 3 minutes pour que tochute na émission. Bato basutuki kofungola TV mbala moko, bamoni Mikoko na pointe. Baretenir message nini na passage na yo na kati ya Écho d'ensemble? Mingimingi ezali ete Dynamique Katumbi président, tolingi vraiment kobenga bandeko nyonso de par-ci par-là boya. Nalingi nazala prophète ya malheur te. Nalingi vraiment kozala prophète ya malheur te, parce que na mikolo ezoya, peut-être que ndeko ya biso Jacques Ndala akoki mpe kodémissionner, hein, na parti yango, hein, ya Ensemble, hein, po soki tomoni bagenre ya bainjustice oyo toza komona mabe, genre ya ignorance wana mabe. Ndeko anyokami tellement mingi, abeta ye masasi, anyokami. Soki lelo oyo tolingi koreconnaître au moins personnalité wana te na nyonso misala oyo asali te, ekozala mabe. Yango nabengi bandeko nyonso ya Dynamique Katumbi, bandeko nyonso ya Dynamique Katumbi, toya tokutana na siège na biso. Biso toza na siège, siège ya monene mpenza na Chikapa wana. Boya tokutana po ete makambo ezoya liboso. Te, na Chikapa ya Kasavubu, ya Chikapa oyo ya Kasavubu wana mpena na coin numéro 15. Toza wana Matonge ou bien na Te, na Kasavubu. Koti mpena Chikapa na Kasavubu, na direction Éthiopie, omona wana mpena le temple du Katumbiste eza ya monene. Kutana wana mingimingi, boya bandeko wana. Nelson Mandela, ntango azalaka na prison, ateyaka eloko moko, ateyaka sur le pardon. Mais Nelson Mandela azalaka na ye chrétien te ndenge bato ebele basambelaka. Biso mpe bana Dynamique Katumbi président, na kosenga na bino tokende tobanda mosala na biso, tozongela terrain na biso, tosala mosala na biso. Jacki akobimaka. Bainjustice oyo tosubir lelo, nazozongelaka yango, injustice ya makasi. Babiso tonyokomi mpo na Ensemble, mpo ezala Ensemble oyo topesaki yango forme. Mais lelo même le secrétaire général ya parti Ensemble, papa Bolenge Ntenge, atikala ata kokende kotala Jacki na prison te. Eloko ya pasi yango wana. Soki kutu ye Peut-être pas bengaka ye na téléphone bien okomela. Ah papa, tozoloba makambo toyebi te. Aprofite kaka ntango président ayaki. Mais ntango biso mpe toosibi bainjustice yango, mpo babi toapproche ya Jacki, babi te, ye te, ye nomination ya te. Tokomi na suka ya émission ya mokolo mwa lelo. Nakosengela ke oyo eza première fois oleka Mikoko. Tobundani mpe tozwa na plateau, esimbi te. Tobundani mpe tonyokwami. Je présume que semaine oyo, avant bokota le 4 juin, boorganiser activité wana monene, nakosenga ke boya na plateau, boya tosolola ensemble mpona koyeba kotelemisa toujours information oyo etali kosangana ya bana nyonso ya DKP mpona kosoutenir mwana mboka président Moïse Katumbi Chapwe, mpona kokotisa Ensemble DKP na tous les quatre coins. Non seulement ya RDC, mais mpe ya ville province ya Kinshasa. Tokomi na suka émission mokolo mwana lelo, topesi yo merci. Merci beaucoup. Kaka ndenge tosusaka émission oyo, ezalaka na eloko kaka moko esusaka émission oyo. Wa mu Bible. Wa mu Bible. Wa mu Bible. Wa mu Bibilia. Ensemble. Ouais, merci. Ensemble, nous pouvons tout. Nous sommes 80 millions de Congolais. Nous avons pour nous le nombre et la détermination. Notre combat est juste. Nos aspirations sont légitimes. Quelle que soit votre ethnie et votre famille politique, si vous aimez le Congo, rejoignez-nous. Participons ensemble à sa reconstruction. Ensemble, nous sommes riches, seuls nous demeurons éternellement pauvres. Chères sœurs, chers frères, ayons confiance, il n'y a pas de fatalité. Avec de la volonté, avec de la responsabilité, avec une vision, notre pays se relèvera. Nous avons assez de force et de talent. Par sa taille, par son peuple, par ses richesses, par sa jeunesse, le Congo est un grand pays, un pays magnifique. Notre place est parmi le premier et non au dernier rang des nations africaines. Congolaises, Congolais, ma vie est un combat. Aujourd'hui, ce combat, je vous propose de le mener ensemble. Engagez-vous avec moi. La force est de notre côté. Engagez-vous avec moi. Le temps de l'alternance est venu. Un autre Congo est possible. Betu nyonso sambu na changement. Biso nyonso mpo na changement. Sisi wote juu ya changement. Kwetu bonso kwa changement. Ensemble pour le changement.